Hello, happy people. How are you today? Bolibino, vous allez bien? Merci beaucoup. Bonsoir chez vous. Réflexion na yo, réflexion nanga, réflexion na bisonyonso. Ba âge na bolingo, c'est l'amour intérêt. Eza ne loko moko boy oyo 20 ans, 48 ans, mutozo la. Eza pas mbaté. Eza bolingo moko boy. Et loko tout ça. Et loko nous c'est intérêt. Et ça vous bozana ba âge. Donc yona la maman on a intérêt. Oui, intérêt. Donc intérêt belle yo faut que yamba papa intérêt. Ya yo moko ala bela kanga ina zaka kutabilo ko tobota bana to sala bien ka intérêt na ngati. Intérêt. Ezata ke olela mutu o use mutu. Intérêt zaka ka wana intérêt mais na lolenge ya mabe. Oh le prince Bogart moko boye mandefu avandi boye. Ngali ngala libandi. Intérêt. Ouais zaka intérêt zaka ya mabe te. Intérêt za mo. Mais on utilise on na ndenge ya mabe. Ebimaka mabe po papa mama bana ba comment ba kolisa biso bongo mwana oyo boy intérêt na côté ya mabe tout comme ya mala net ngapi na lingana nte yepa mutu to alinga kana intérêt yo yebina nte yo mutu na zala kana na zoloba alinganga na intérêt pour parce que pas super ça qui n'a pas ça que mutu moba bote bana azape na vie stable intérêt te mutu alinga intérêt hello happy people yo na relation no intérêt la ezani na relation no ya bana kaka be ya olembi ko lamba ba fufu yo moko az célibataire moi c'est zakana acha ko ba fufu voilà pesa intérêt mais wo papa to ko la CP pas na pesa c'est bon to ko pesa pe na cadre CG yeah voilà olobeli yango soko ke bolingo na yo eza mama tole donc on est à question na biso pour la semaine auto banda du samedi au vendredi intérêt na ya boli ya relation na eza nini obio kota ki bolingo na intérêt toté po balobi intérêt eza na ndenga bien tout comme na ndenga mabe ah na mona potre nga ya papa potre mbote papa là on est jusqu'au les papa obi par rapport à intérêt moi on le obi qui sonnera moi car moi bien moi je penserais beaucoup plus sur le bac bénéfice nin tout ça on a 400 balles obi na ce qui est vrai que tous les deux côtés faut bénéficier surtout le gars di balle obi to la relation de wana comme si j'ai mon sous bénéfice na intérêt c'est autre chose papa abongisi yango ça c'est intérêt ba moi za mibale mais amour papa to koyo ko tuna pe mutunana après wana pesa mwa mususu wana c'est loyo papa OK papa Dani yeah na ko bénéficier na intérêt na ngana ke papa fumutsa peut-être atanga mingi ngana tanga mingi tena ko bénéficier na mayele moko pana yi voilà na ndenga mabete la sala na mingi c'est que na ndenga mabe pesa yeah c'est que intérêt ya mo biki c'est ça c'est yangwana kaka mais kasango omoni eza des bénéfices na intérêt